Mula materi après qui si ma cambo y est tonga. Oh, on dit qu'ici yolo bagamokini à tatana yo père yo moana. Bon, yo yo gali mula materi. Mungungu zika yo kangaï. Et sengiri nangaï. Nabangate kasina tusa. Likulu ezali tata. Nasi ezali mbula matari. Moïse. Mobik ici. Je crois, à chaque fois, j'ai son ma bonne lèza. Là, on se fait ma soumouna. Mais, si maintenant, on a eu bien fort. Je m'en vais à l'autre après. Non, ma soumouna, on a eu bien et le moins quand. Michou, ma tete, yo kangaï. Moussala, kouiba. Ce qui osent au côté, au côté de Tabolo Kola Kadas, Pébile, il n'y a pas de ma vongole. On vient ici. On va prendre un peu de temps maintenant que nous sommes à Kessou. Vendons la matière si qu'on vendit. On vient ici. Aux âmes moto, Oyo, on veut qu'on s'en dise à battre. Au Kabola Batou, les âmes à bé. La ligne est tout à l'heure. Kabola, il est tellement la maman à l'heure. Oh, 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 n'est-ce pas un peu de bossal pour qu'il y ait un boulot matin? Il n'y a pas de bossal pour qu'il y ait un boulot matin. Mais solo, t'as tant que tu es là, Bango. Kasi, Bokondi, oh Bango Bazui, Tika Bango Bazalana. Mais il y a un homme là-bas, il y a un mec. L'Union française, il y a un peu de bossal. Il y a un peu de bossal à quoi ça va, Babi. Tchogo Dago,
yom to salaka acha babi zade kazan yom to sa e krisole mo abi sa diske na za pa papa obi yom to peso ko mame o ano boy ne to yukangai na makambo nyoso mishuma titelobi uyu singili uyibo di merci mbokani Christian Lemo bazali bato basalami na tata na ngai. Mobikisi, yo kuti kolo balanga ite pona mbangu. Mobikisi, balobio zana umwana tatate, komu wa tata no ebani. Balobio zana umwana tatate, zamona pese. Yo, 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 yo kangai. Yibi, yibi sa zetu wana na ebi ete. Wana mabele na ngai. Junior Bakali. Junior Bakali ndi nani? Yo. Yo. Namuna koli suso telongo wana. Mabikisi. Ula mandali apekisa ke bele ya batu. Me, koti sabi sota 20 nde baloba ki po misu sata sima. Nabo ile taka ngangaya beta ngai fimbu. Pamba te fimbu esoka. Yo ozali pembete uchaka nde choko. Mabikisi. Mabikisi eko kima ngai suwa ngala likambu oyo. Likambu nini? Kona nini? Na mona ka nyau. Soka boti bana 5 ou bien 10. M'obligé de faire l'air à moko. Et ça la rapporte à nini. Ezali tepo ezali solo diongo. Tata salaki mokili na ebongo. Yo kaluji foba vio kangai. Na yo kiba sango yo panzinga ikuna et pa ya maman Véronica. Otambu singa yiba sango et pa ya ibrato. Kasi, yeba. Lia kanangane kenge mila kanangane kenge. Musiko. Ah. Makambo na tinda ki osala osali yango. Fona zana makasi te. Sala plan B. Tiko. Makambo na lobi na Musiko moto ko ki ko fieto lambanga zati. Chuke, longo pene ya Musiko. Mais là, fini mon tout, tata. Na tout ni et tata na ya ya li bien. Ah, bon, c'est des bien de chess. Et tout ni la mère est à l'arabe, bon. Et alors, un gire, ma retourne. Mais c'est l'eau, t'es bon. Nasima mwasi ya moninga esinga kakaka mukulu mwasi ndi azalakana sala mo bikisi donc wana sima mama mwasi ya moninga abonga kakaka na mobali na ye muku wana to mais mo bikisi nyonso tolo bage futa mana se pandat ye zolo mama kama mosi mo fani pemene babu babu ndi ye kukuta nga awa Lopango ezali yangai. Lopango ezali yangai. Ale babu longo wana. Longo. Longo. Chante sika to lokia teti. O mosa. Elo kola lingi koma na bino. Ba kilonta. Ba ike. Elo kola lingi na loba na bino. Na sepeli. Na mosala bozali kosala pona tata. Tata lobi nini. Tata lobi. Na
na pesa papa vide lwe mpifo makasi ya kusala musala na malamu. Amen. Naboya. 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 Paike. Paike. Papa vide-le, l'état libosso. Moubiki, c'est pas mon lobby. Y'a un autant à Bandaki. Y'a un autant à Bandaki Liloba. A Bandaki na Ajni. Papa, on est déjà commis Moukolo. Ah. Papa vide-le. Télément. Bino boko kende kote yo. Kese ba na bibale. Misala. Kilo. Nanabie, mobi. Ako ki misako ndiba ya bato. Oko ti la misoto na brazate. Ivo tokumu. Okumu, papa boss, Ivo okumu. Ivo okumu. Baba, pati ki mongole na mèche blanche. Ba soumange doni konsola. Ba soumange doni li kres. Bato bazali. Ba Valdez Matas. Valdez Matas. Papa Hermelas Poisson. Hermelas Poisson, hein? Na koti na biyo brazate. Bino, na tindi bino na plateau de bateke. Oh, mais il me semble que ça la rate. Président papi, yo tu ne fais rien, c'est le coup de tirer bon. Et mon anaté, ils ont salé à mon big, c'est toi qui viens de là. Yanga ite tata, ce que l'on vit en gars, ils ont le colon lobby père musica. Papa vite la fin, la mission est la terre. A consoler sa binoté. Babou, Micho, Chimabiala, réseaux sociaux, bien au kin d'écouter à l'amboudi. Mon big ici. On a un transport. Vous avez un peu de temps.
Oye monaka. Misuna e monana kate. Molimo yoki masasi. Wana kubangate. Bon d'ambiance. Bon on y bandi na paradiso. Ah, na paradiso pipo feta. Eh, ozo kabiso banani bankoba. Oh, mais Mobik ici. Mobiso to yete. Chuke. Sans couper. Mobik ici. Alors moi. Kaluji. Mobik ici wangai. Deko. Mobik ici. Bino. Bokende. Côté la malueka. Vous êtes là bande de côté tout là. Yo, kende côté en boka na funa. Côte d'Ivoire. Na Côte d'Ivoire. Je n'ai pas été en sport. Yo kende moli mo ebiti na nini ko kamba yo yo kende kaka. Bino mo kende. Moli mo ebi. Mingi balobaka, moli mo etangate. Zuka, moli mo kote anga yutana moli mo. Baki. Ngonga nanga ina benga omeyo. Solo, papa vit de loin. Natinda qui a sala li loba ya tata. Bongoya ye kokutanga anda kuna ya kanisi linga imabe. Sere ya po wakenenu patatate. Ti, okozala nange pa ya tata kubanga ti. Obiki si, lelo na pokwa na kozala no pa ya tata. Ki lot jen kubanga ti. Ya mo pa ya tata kutu, azala toke pa tata. Tane nyo sa nisoko pa mwazi na ma ome. Ome. Mobiki si boye, ele mwana singa. Papa vide loin. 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 Solo ma commis à tata et lobby. Aïe pour aïe, da pour da. Oui, ça va loin d'Italie. Oui, ça va loin d'Italie. Chérie, t'as pas fini. Attention, attention, attention. Jezabel. Yo mon dit mon bébé ça tient dans mon sac quand il va tomber. Et ça nous sera bien. Nous on va y bâti. On mène un qui coupe ça et toli. Toli boy. Mais il sait le lingénini. A côté que la nabana. C'est ça. Tant que mon bali n'est que il coupe ça musala et tata. Non coupe fanaï. Non coupe fanaï. Papa vide le. Papa vide le. On est mon gros tata mon ici. Il est mort.